Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozali, napesi bino mbote. Napesi papa Mutombo Sibu boso ya biso oyo asololaka bien, oyo asaliki ngai namonana na bandako na bino, napesi ye mbote mingi. En tout cas napesi mbote na baoyo ya ngai oyo tosololaka bien, lokola mwana na ngai na Canada, na précisement na Ottawa, napesi ye mbote. Baoyo nyonso vraiment baoyo balandaka Check Check chaîne na bino, bozala ebele mpona kosabone na chaîne na bino, boyoka biso, biso mpe tosepelaka ntango bozokomela biso, toza na esengo monene, toyebi ke balandaka biso. Lelo tozokutana bongo na lisolo oyo papa apesi ngai. Papa oyo avandaka na Londres apesi ngai lisolo oyo, en tout cas nayebi ke ekosepelisa ebele. Lisolo na ngai lelo alobi likambo ya divorce. Divorce oyo bapesaka bino kuna na leta, yango sujet na ngai ya lelo. Bandeko balandi, papa alobi boye, alobi: "Mama José, makambo tozomona awa, vraiment il faut kaka olobela bato. Baoyo bakoyoka yo, bayoka yo, baoyo bakoyoka yo te, mokili esalama bongo." Ngai nazali mobali, toutaka na mwasi na ngai na Kinshasa, toye awa, toboti bana mpe bakoli. Un moment, na mambongo oyo bapesaka awa na social, oyo epesaka bango motu makasi, mama aboyi koyokana, ezalaki lisusu te. Tokendaki mpo tosenga divorce. Ntango tokei, tosengi divorce, bapesaka mwa temps mpo bokende lisusu, bokozonga mpo bakata likambo. Ntango natikalaki na souffrir mingi, moyen ezalaki te, nakomaki na suka, motema esengi ngai na miboma ta. Biloko na ngai ezalaki libanda. Nayebi ke nabelelaki mokolo mosusu, osalaki émission, biloko na ngai libanda, na souffrir mingi. Nzambe aye kosunga, naye komona mwasi mosusu, tovandi na ye. Mwasi wana azosupporte ngai. Banda nakóma na mwasi wana, nano nalamba semoule te, nayebaka te cuisine ezalaka ndenge nini. Ngai nazalaki mwasi ya mobali ya kolamba semoule, nazalaki mobali ya bitinda, mobali ya kotia bambwakela, mobali ya soni. Famille na ngai ezalaki komona ngai mpe te, ata inka ezalaki te. Mwasi ayela ngai awa, moyen te. Nazala komona nyonso wana ke mwasi na ngai, mpo ngai nalingaki ye na bolingo ya solo. Me ntango babwaki biloko libanda, na ye kolongwa, natelengani na mboka oyo na ndenge ya moke te. Naye kolongwa mboka wana, naluki mboka mosusu, nakei. Ntango nakei, navandi mpe kuna, ezalaki ndeko na ngai ezalaki kuna, navandi kuna ti mwa susi wana, naye kozonga mboka na ngai. Ntango nazongi, naye kokutana na mwasi mosusu. Mwasi wana azwi ngai na bolingo nyonso. Mwasi wana, nayebi te soki basi bazalaka bongo mpe divorce ekoki kosalama te. Mwasi wana atie ngai à l'aise. Ezalaki na ebele te, nazalaki na eloko mpe te. Mbongo nyonso bakati mpo bapesa mama mosala azosala, mama azozwa mbongo mpo ye azalaki na bana. Me mwasi wana na moke na ye, famille na ngai emonaki mpe mwa mbongo, tokomaki mpe bien. Ti lelo naza bien. Me eloko na ye kotala, mama José, oyo ngai nabengeli yo mpo nayebisa yo, basi oyo baza na mboka oyo bazalaka na soni te, baza basi moko nayebi te. Mokolo mosusu tokendaki komikutaka na mariage ya mwana ya camarade, ezalaki bato nyonso fo tozala wana. Babengi ye comme camarade kuna, nga mpe comme camarade kuna. Tokutanaki na mboka wana, na ville wana, na feti wana. Mama wana abosani ke ngai oyo afunda ngai. Mama wana avandela ngai na nzoto, kokangakanga ngai bafoto, kotya ngai maboko na mosala, aluli ngai na mosala oyo moninga asaleli ngai. Mwasi wana, nayebi te nyonso wana azali kosala mpo mwasi wana amona nini. Mpo ntango nakendaki, mwasi na ngai azalaki te, azalaki na mwa maladi, atikalaki. Nga mpe nayebaki te ke tokekende kokutanaka na mwasi na nga oyo abenganaka ngai te. Nzambe mpe asali tokutanaki, amoni ngai na nzoto kitoko, nzoto nyonso ezongi, nakomi kitoko, chocolat ya kitoko. Mwasi na fete wana tovandi bien te, bato nyonso ifo batala biso. Natalaki, nalobi en tout cas mokili oyo basi toyebi te eloko nini toza koluka, basi toyebi te tozokende wapi oyo tozozonga wapi te. Natali mwasi oyo, ngai alobi mwasi oyo azalaka na ya caractère ya boye. Ntango ngai tozalaki na ye, ngai nakoki kobima ndako te, tokoki kowelela nini? Malgré nyonso nazali kosala, ngai nazolamba, nazosukola basani, nazali kotikala papa oyo atikalaka na bana lokola ndezi, mais azalaki komona ngai lokola papier. Lelo mwasi oyo amoni ngai, elongi na ngai na ya ye esangana, bakanga biso foto. Mama José, nazali kotala kaka boye, nasekaki, napesaki ye temps asala nyonso wana, me na motema na ngai nazali koloba ke mwasi oyo mpenza, nazali koseka ye, amoni lokola ngai nalingi, me nazali koseka. Yango lisolo oyo etungisi ngai, nalobi napesa mama José, ifo alobela basi na mibali oyo bakendaka mbangu mbangu mpo na kosala divorce. Divorce eza eloko moko bakendaka presse te, ke yo oyo osimbi mwa moke, omoni ke yo oza na mbongo, osenga divorce, omoni ke okokoka, eza pasi. Ndenge namoni mama wana akomaki na ngai ntongo, bato nyonso bakomi kokende, atingami oyo tokende, nakende kotika ye ngani, nakende kotika yo wapi? Ndako oyo otyele ngai biloko libanda, basashe ezokweya na bafenetre ya mwindo, otyeli ngai biloko. Lelo ngai makolo na ngai nyata lisusu na ndako wana, mpo ngai nakende kosala nini na ndako wana ya ngai? Nini nakendaka mpo na kotala bana na ngai? Mpo na mwasi wana nazotala ye boye, nazomona elongi oyo ezalaki kobengana nga wana, namoni elongi wana eza lisusu te, ekomi elongi moko ya malamu, elongi moko ya koseka, elongi moko ya esengo. Mama, nayebi ke eza pasi, il faut olobela bato bazwaka mikano na kanda ya solo. Papa, napesi yo merci mpona baoyo bakomelaka biso boye, nasepelaka mingi. Nayebi ke naza na bandeko batalaka ngai, tozosungana na koloba mpona kopesa baconseil. Nayebi ke mingimingi me mpe bapapa basalaka bongo. Eza na bapapa mosusu mpe banyokola basi na ndenge nyonso. Mwasi ayaki na komikitisa nyonso, mwasi aye na bolingo nyonso, ye amoni mwasi wana lokola zoba ya ye. Mbongo bafutaka emonanaka te, eza kaka yo so oza na mbongo ya bana, yo so oza na mbongo ya boye, ya ye kaka na baambiance, na baboite de nuit, na bamakambo kidikidi. Mama wana amoni mokili elembi, alingi aloba boye, kofinga na koloba mabe. Baza mpe ebele papa, koloba kaka basi nde baza mabe te, na bino bapapa mpe boza mabe mingi, mabe mingi. Biso bamama tomona mpasi mpo tobotele bino bana na mwa moke bapesaka ya social wana, ifo mama kaka ye ya kosala. Yo okomi kaka ngai naza na eloko awa, yo nde ozalaka okomi kaka ndenge wana. Me mingimingi na ntina loba likambo oyo mpe mama, soki omoni ke oza makasi ya kokenda na divorce, koba na yango ti suka, kosalaka makambo ya soni te. Tomonaka nini na divorce? Tomonaka divorce eyaki malamu, bapesi bino temps wana, yo omoni kaka ke mobali soki ekei yo okozala bien. Mobali akei, yo okomi lisusu na pasi koleka, okomi kolinga lisusu mobali. Ere wana mabele esekwei, nzoto eselembi nango, eza lisusu ke ndenge ozalaki elenge te. Nyonso wana ekomi kopesa yo lisusu mpasi. Baoyo bazalaki kolula yo ntango papa azalaki wana bazalaka lisusu te. Moto na moto abendani na mobali mwasi na ye, moto abendani, bakomi epai na bango. Yo otikali lisusu, okomi koluka kaka obeta nzango. Okobeta nzango yango na nani? Bato nyonso bakomi kaka moto na moto na oyo ya ye. Tala sikoyo okomi komona ke osali mabe. Sikoyo oyo okomi kosala na bafeti wana, ovandela papa ya bato wana, wakomi papa ya bato mpo yo obwaki ye. Biloko ekendaki libanda, nasalaki emission wana, papa wana akoma lisusu abwaka biloko ya papa wana libanda. Sikoyo papa nakomikitisa, bapapa bazalaki nango, amoni yo na fete, bopesani mbota mpo ayaka kotala mpe bana, okomi kovandela ye na nzoto. Nzoto wana bapesaki yo yango, omoni ntina na yango te, ezalaki na elengi moko te, omoni yango eloko pamba. Sikoyo lelo moninga mosusu alokoti, bovandisi kaka ndenge balobaka, abongisi, akomisi sika oyo ye alingi. Yo okomi komona sikoyo mobali wana akomi bien mpo ovandela ye na nzoto wana, otya ye loboko. Mama, bozala na soni, bamama bozala na soni. Epuis botika makambo ya divorce ya kofunda mibali wana. Eza makambo moko ya mabe. Ozofunda moto wana aza na bana na yo, oza na bana place wana, ofundi ye divorce na bakati te, otikali kuna komona makambo nyonso pasi, oza lisusu bien te, olata biloko lokola mosusu abengi ngai, alobi babengi biso na fete, tokendaki fete mama, tokuti basi bamama oyo bakoki kolata maputa mibale, ata pantalon na yo mpe ya nde ya bien na mwa eloko moko ezipi mpe nsima. Mama wana balati mabe. Mama José, elobela bamama batie batoto yezi nzoto mobimba, bamama batie makiage, bakomi lokola soki ndenge nini. Otali bamama boye, elenge lisusu ya mama eza te. Bamama, yebaki tozalaki bilenge ntango tozokola, eza na elateli mosusu oyo etiraka bapapa mpe olati mpe bon mwa maputa na yo, olati mpe pantalon wana na ndenge ya bien, mwa tricot chemise na yo ya ndenge ya bien, maquillage wana otieke mwa bien ke obongisi elongi, soki na yo kitoko. Mais yo okomi kozwa biloko ya bana mike wana, otiki mabele nyonso oyo esangani sika moko, ekomi lokola liboke, libumu nyonso, libumu wana ekomi pete, ebimisi bato. Otiki yango, otiki soni eza lisusu te. Okita womata, okita womata, yokanisi bato bazolula, nzoka bato bazotonga. Akomi, tala ndenge akomi, tala ndenge akomi. Eza mabe, tomitiaka na place na biso. Yo oweleli koboya papa wana, papa bato asengaki yo, ozwi na biloko otie libanda, papa mpe akei alokoti mpe mpo azaka mutu. Eza na baoyo mpe Nzambe akosunga azwi. Sikoyo yo okomi lisusu, omoni ye na bafete mpo bamona foto wana, okomi kopublier mpo bamona epai wa wana, ake kobengana lisusu papa, bato abanda kotelengana. Mama, tika molimo wana, eza mabe, mpo papa wana akozongela yo te. Ata nyonso osali wana, azotala yo boye, azoseka, alobi: "E, tala oyo aye komona ngai lelo elengi." Aza kuna te, asazwi sika na ye. Tika makambo ya soni wana. Soki oyo okoki te, nzango ekomi, okomi lisusu na posa ya nzango. Nzango wana eza kolalela na ndako, olingi te, simba nzete olingi te, beta singa wana tosote, olingi na yo te. Sikoyo papa asakei, azwi place oyo mama asimbi singa kuna, ye asumbi kote, babeti babeti, mais yo otikali kuna. Sikoyo okomi lisusu kozongela, olata bilatela, okende kotya bato ata nzoto mobimba, ozotiela yango nini? Ntina nini ya biloko wana ozosala na bino bapapa? Mpe eza na ebele ebongo mwasi azalaki na yo, batiki yo, mama alobi kende, okomi okoma awa mabe, ozala awa mabe, ozongela bana mike. Bana mike bayebi yo, bakomi kopesa yo kombo, okoma bacamarade ya bayebi yo. Papa, ozala mpe na soni. Mboka wana bokendaki, ata poto poto eza nini nde esilisi bino soni? Bokomi bato moko bozalaka na soni lisusu te, liloba Nzambe ezalaka kati na bino lisusu te. Bobimi, bokomi kaka ya mboka, eza bana na bana, bokoli bozalaka bana na bana, bokoli bozalaka na bana na bana. Mais Bible ezobi, Polo elobi ke tozalaki bana, tozalaki komela miliki, ntango tokoli tokomi kolia fufu, tokomi kolia biloko ya makasi. Biloko ya makasi wana eza nini? Ntango toza bana, tosali makambo oyo toyebaki te mpo tozalaki bana mike. Mais ntango biso tokoli, tokomi koyebaki oyo ezali mabe, oyo ezali malamu. Il faut topona ya mabe totika, ya malamu tokende nango. Tokoki kozongela kaka kibebe wana oyo mama mokolo ozozongela kaka kibebe, bazwa lisusu miliki, batya na biberon, bapesa yo, ekomi ta ya kotia ti omeli mpe olie na lipa, ekomi ta ya kolia fu ya makasi, ekomi ntango ya kopese makambo. Otali papa na makambo na ye wana, opese, otali bana na yo, obokoli bana, ozala na leçon moko oyo koteya bana na yo. Bana wana okoyebisa bango nini? Nayebi ke nakei na kote nyonso, bapapa mpe ya mabe bazali mingi. Bandeko na ngai bazali mingi, bayaka mpe awawa, tomonaka lokola motu moko abimi na prison, tomonaka nyonso wana lokoso ya bapapa mingi. Mpe moninga mosusu abengi ngai na États-Unis, alobi ke awa mosala eleki, bapapa basengi abandon. Bapapa moko tozosola na bango, balobi ngai ntango nazomona kaka vendredi, nakangi elongi, mama atuna ngai likambo te, seke mosala eleki kuna, mosala eleki, mokongo ya bapapa esi ekufi. Tala mboka bino bozali, eza na makambo ebele kuna, mpe bapapa bazokufa mikongo te. Eza toloba nini? Bandeko balandi, tozongela Nzambe na biso. Nzambe akota na makambo na bino, kota na mitema na bino, bozongela, bobatela bamariage. Vraiment, divorce eza mabe na kote nyonso. Bana bazotikala koto oyo, okomi kotala bana lokola ozokende kotala moto na prison, ezali mabe. Divorce bande ezalaka malamu te. Econseil nini bokopesa bana? Bandeko balandi, papa nayebi ke nayanuli yo, mama nalobiki botiaka na esika na yo, mipesa respect mpo yo osengaki divorce, koka kozwa yango mpo yo osengaki yango, ezala bongo. En tout cas. Nayebi ke tokomi na suka ya miso na ngai. Nzambe na biso akota na mitema ya baoyo bazobunda bakenda kosala divorce, batika. Batika Nzambe akonsole mitema oyo ezoka. Nzambe amona bino. Bolimbisa bapapa, bapapa bolimbisa bamama. Pardon eleki nyonso, eloko eleki tika eza te. Ndenge nazoloba, botika, botika bamama, botika bapapa na biso. Mama, bobitiaka na place na bino, botika masano ya bana mike, bokola na esprit, bokola mpe na molimo na bizaleli. Botika koloba poto eza mboka bana na bana, eza ya bamikolo mpe bazali. Nayebi ke tosuki wana mpona lelo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.